Bandeko babolingo mbote na bino baibo mesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomel1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Rosalie Lokosu na zui responsabilité monene na chaîne ya www.zoomel1000.com pour na kotalisa na peuple congolais vérité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato bamakambo oyo ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomel 1000 totombola mongongo mpe toloba tolakisa bango bosolo po ete mboka na biso ekende liboso po ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozalaka kabisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomel1000.com. Bandeko babolingo mbote na bino baebomesana kolanda radio Zoomel 1000. Bandeko babolingo lelo tozali na esengo mingi mpona kopresente bino basango oyo bomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokoyebisa bino nini bandeko? Lelo tokoyebisa bino ndenge nini bato nyonso tu oyo na poto bakomi koluka ete mokili etia bango ka. Mpona nini tolobi ete bato nyonso tu oyo na poto bakomi koluka mokili etia bango ka? Parce que boutaki kolanda mikolo eleki tozali komona yango ntango nyonso bandeko. Depuis biso bakongole bapesa biso occasion ya démocratie pe occasion epesamela bakongole ya kolekaka liboso ya kamera po ete pendant 32 ans tozwaka occasion wana te bandeko. Na 32 ans mpo ozwa occasion ya koleka liboso ya kamera ou bien okendeki na studio mama ngebi occasion esalami bafilme yo epuis na 32 ans na po ete journaliste ya filme yo il faut barezo ezala. Me lelo oyo ekomi na yango likambo pamba yango na bomoni ete bakongole nyonso tu ezala awa na poto telema barataka occasion wana pendant 32 ans ndenge batelemelaka bango na likambo oyo etali kamera ya koya koloba makambo ngulungulu liboso ya kamera na oyo etali mboka. Lelo bakongole batelemi balobi nini ke il faut baleka liboso ya kamera mpona kosilisa baposa na bango ndenge moment ya deuxième république ezalaki kointerdire bakamera pamba bafilme yo banda koloba na oyo etali mboka. Yango nomoni ete bandeko na poto okomona moto soki alali alamuki azwi mwa kamera na ye atie wana ale akomi kozwa baimage mpe akomi koloba. Yango bandeko toyoki komona ete na bakongole oyo bazali ata na mayele mingi te bakomi kobimanga liboso ya kamera koloba kaka bozoba na bozoba. Bango bazali kokanisa ete bazali kosala bongo mpona kolakisa ete bazali mayele mingi me nzoka nde babandi kobimisa bozoba na bango mpenza liboso ya bakamera. Bandeko babolingo vraiment toyei komona ete toyebi te soki bakongole bazali kozwela démocratie ezali nini. Bandeko démocratie elingi koloba te ete na liberté oyo bapesi yo oye liboso ya kamera il faut kobanda kofinga président de la république, il faut kobanda kofinga baministre ya Congo te. Jusqu'à présent bato mingi bavandi ya na bapoto me bazali koyeba sensi ya démocratie te. Yango na tolobaki ete ebele toye kaka na bapoto toyaki kaka te po ete occasion ya bapoto epesamelaki bato ekomi mpe bato yango awa bandeko awa na poto ezali na babisika mosusu komona mpenza mondele aza koluka bato afungoli maboko baku ofele oyo ekoki koapprendre
mais nani atala misu côté kuna congolais ke de kotalela o misu na likambo balobi ete o bakuro ko apprendre quelque chose te congolais lingi ete kop moko ezali côté kuna po ete lare ekobima wana congolais akimi mbango congolais lingi koyoka kaka te ndenge ezali wana boye tokende côté kuna po tokanga bato ya kabila bayaki po tobeta bango wana nde congolais akimi mbango mais po congolais azala na mayele aloba ete mboka na biso ezwi baproblème pendant 32 ans bablessure o mboka na biso ezwaki ebongi malamu ete toya tosangana po ete ndenge tokosangana topesa na mayele po totonga mboka mais congolais azali koyeba te kozwa tante mpo na koraisonne bandeko tozali komona bandeko mosusu ya basi oyo bazali koutana na bapoto na mwa moke na bango bazali kozwa tango bayaki na poto bazwi mwa bambongo na bango mike tala ndenge basali ba ONG na bango bake na Congo bake koluka esika bapeuple oyo tomonaka na babilili oyo bazali kosufrir banini bazali kosunga bango kofutela bango bakelasi kofutela bamama bamaternité voilà wana nde bato tokokoloba ete balingi bapeuple mais bino kaka makelele ata action moko botikala kosala ezali te bokoma kaka bato toza na matanga bino bozali koloba Kongo eza na matanga depuis mpe bolobaka Kongo eza na matanga tomonaka soki ete bato balobi ete na ndako na biso matanga ezali ntango bozali koloba matanga ezali na ndako na bino bozali koyamba bato tomonaka komona bato bazwi matanga bakosomba quand même bakafe po ete bato baye koasiste na matanga bapesa bango bamela banini mais bango ntango bazali koloba ete Kongo eza na matanga bango awa na poto bazali koprofite kosenga bapeuple congolais bambongo na kombo ya matanga oyo bango babota oyo bopesa mbongo mpo na baradio na biso oyo tosala cotisation mpo na boye koescroke kaka bato bandeko bino bolobi toza na matanga ngo nde ezali occasion mpo na bino boescrokaka bapeuple congolais ezali pasi mpe mawa bandeko ezali pasi mpe mawa bandeko yango na tolobi tellement démocratie oyo bapesi biso Joseph Kabila afungoleli motema na bakongolais nyonso alobi ete bon bakongolais lokola démocratie ekoti na mboka na biso congolais nyonso tu azala na libre expression ntango kaka Joseph Kabila apesi occasion oyo mpo na congolais amoni yango occasion na ndenge ete arécupere baretard nyonso oyo ya deuxième république bandeko bakongolais na poto bake kosomba sombela yango bakamera moto nyonso komona akozwa kamera na ye ake afungoli ye wana alati costume aye na liboso abandi koloba mi filme meme pendant 2 minutes 3 minutes po ete apase yango mokili emona bandeko ndeko mobali moko na kombo ya Albert Mukendi bandeko yoka kaka kombo Albert Mukendi soko yoki mpe kaka kombo yango soko yoki deja Albert ezosala neti batato ya kala oya baluba wana ozomona mais ye sikoyo azali tata ya kala wana ya baluba te mais Albert Mukendi mais soko tali azali jeune mais elongi deja ezwi deja forme ya bapapa wana ya kala oya baluba oyebi batata wana baluba ya kala oyo bazalaka ete soki mwasi asisi kolamba ye ayembala moko afungoli nzungu akonte misuni nsima azwi papier akomi ndenge moto oyo azali Albert Mukendi bandeko Albert Mukendi oyo ndire depuis démocratie ekotaki na Congo alobi nakotikala nsima te alingi arécupere baretard bandeko asomba mwa kamera na ye na kamera wana okomona filme soki azangi mwa eloko akosala akomi koloba makambo ezali ata na ntina te na oyo etali mboka na biso bandeko ebongo soko otali mbuma miso Albert Mukendi yango bandeko tomona na biso bambuma misu me mbuma misu wana ondire ntango nzambe asalaki bambuma misu na ye en tout cas dozi ya mbuma misu na ye elekaki po ete soki otali eta kote ya likolo kote ya poso ya bambuma misu oyo evimbi mpenza ondire ko espace na kati eza lisusu te donc misu ezosenga ete ebima me omoni kaka eza neti poso ya likolo ya liboso nde ezali kokanga yango bandeko
ye azali kofinga bakonzi ya Congo azali koloba n'importe quoi mais azali koyeba te ete azali na makambo monene mpe badevoir monene oyo esengeli ete ye moko nanu azwa nanu en charge mbuma misu na ye po ete forme ya mbuma misu na ye bandeko soko otali kaka bandeko mbuma misu wana antuka toyebi ete ntango nzambe asalaki ye antuka nzambe alekisaki mwa badegre donc ezali nimero na ye te bambuma miso ye ezalaka na yango eza nimero na ye te ondike ntango nzambe asalaki moto na mabele asalaki bato mibale ntango nzambe akomi mwa distrait ake kosala mwa makambo moko boye ntango azongi nzambe azalaki presse azwi mbuma miso oyo alingaki atie mpa mbundu mosusu atie yango epai ya Albert Mukendi yango nde omoni ete ntango abotami mpe na mbuma misu wana omoni mbuma misu eleki mwa minene bandeko ntango mosusu bato bakoloba mamanga ozali azali koloba makambo oyo ndenge nini bandeko botala mwana mobali yango Albert Mukendi oyo azali kolobaloba mpe botala mbuma misu na ye bandeko degre ya mbuma misu wana antuka ezolakisa ete mbuma misu wana ezalaki nimero na ye te donc par erreur nzambe asalaki ntango asali azwi mabele asali bato po ete azwa bato wana sikoyo atinda bango na mabumu ya bamama po ete bakende kosalama bato bandeko azongi azwi kaka na presse kaka azwi mbuma misu ya moto mosusu atie yango epai ya Albert Mukendi po ete mbuma misu wana bandeko kokamwa namona nanga bambuma misu me oyo mbuma misu oyo modele bandeko bolanda ebongo nsima tozongela masolo na biso. Peuple congolais, nayesu pour la deuxième fois pour na kopesa nos messages. Message oyo tozoke na la parole de Dieu. Parole de Dieu ebisi biso nini na 2 Chroniques 7 verset 14 et lobini. Et lobi si mon peuple ce qui est invoqué mon nom s'humilie et prie et cherche ma face, s'il se détourne de ses mauvaises voies, je les exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je réglerai son pays. Dans la Seigneur, qui tout se repentir. Le peuple congolais, pour déjà tout gagner Bitumba en 2011, il faut repentance. Pour Bitumba, les diables, les politiques, les diables. Pour titre na Mikolo, ezali tout ça, biso na ye, tout ça toujours kaka, na Jean 10:10. Des combos naïe pour les diables au wana rwandais avec au bébé samboka na biso donc il faut abima na 2010 oyo il faut abima pour parole de Dieu ici biso nini na Jean 10:10 sorry na Jean 10:10 et le ici biso nini Dieu a le parole de Dieu la Bible déclare il dit que les voleurs ne viennent que pour dérober égorger et détruire les voleurs Hippolyte Kanamba ça voleur aya qui poni pour na ko dérober azo dérober ba bilo ba richesse so bana bande connaît barandi pour ba iba ba richesse ça na mabele na mboka biso ba kenango ay gorger azo égorger Armatungulu ye moko ay égorger Floribert Chibea ay égorger chauffeur ya Floribert Chibea atabino moko donc les diables Jean 10:10 ezaye donc il faut bima na kati ya mboka wana 2011 tozoya bino bana ki bana Congo boye bakebiso tozoya bana Londres tozoya donc généralement les places aux ali bima banda ko attaquer déjà pour biso tozoya 2011 il faut kabila bima na kati ya mboka 2011 il faut bima to tindele ba moto lokola moninga ne oya tindaki mutu na ye o garçon de kusina za kana mboka oyo alapa amona ki moto meri na kati ndaku na ye donc dani kikaya akanga pe munoko na ye donc yamona ose kabila kana il faut bima na kati ya mboka na 2011 oyo il faut bima donc combo na ezali Jean 10:10 donc les diables est venu se mettre pour dérober détruire la ko égorger azo égorger ba congolais boni égorger bino bana ki bovandi bozotala et puis na moni ki o bato musu basalela ki marche ba kendego bato donc pe ba osali ni et le 16 à la première tour donc bana ki bana Congo donc 2011 ezaya biso abima